Esther chapitre 4, premier verset tozokita, metanga ta verset moko ko na fani salami. Amen. Amen. Esther chapitre 4, verset 1, tokiti, totangi na kombo na Yesu. Amen. Mardoché ayant appris tout ce qui se passait, Mardoché na tango ayebi nyonso eza kolekana, déchira ses vêtements, apasoli bilamba na ye. s'enveloppa d'un sac et se couvrit de cendres. Azui, quand on dit s'enveloppa d'un sac, toko fan. Anani ba genete, tombola musala. Oya zalaki lobi, oya genete, maman amoni. Nani isusu? Nani a genete? Tombola musala. Nani a genete? Maman pas genete. Nani lisusu? Lobi mutinyo sa gene. Amen. Amen. To ressemble là-bas. Même si vendredi na hôtel là-bas mabo. De façon que ngolu penza mbache biso atoza kina maladie ekende. Amen. Malade musu peza loi. Amen. Teme na biso eza malgré la loi, j'entrerai. Likambo etali loi oyo tozolo belango na sens que obstacle, limitation. Est-ce que vous comprenez? Obstacle, limitation. Malgré obstacle, malgré limitation, malgré blocage, mais yo sani. Yo pour réussir. Est-ce que vous entendez très bien? Moi, le long à Sengel bino bilamba ba chibino na mitu, lobi yaka na ngoyo moko. Ngamu na Sengel bino na bi pesanga ba bilamba na ndako zipa. Obi poka na saliam. Naza na posa ke yo sungama. Mais yo moko comprendre ngote. Pour déjà ceux qui ont empêché que ça la quitte pas ensemble. Pour zipi mutute. C'est quoi yo sani? Kola pambola bien. Amen. Bazoloba papa bandela toke rapidement. Bazoloba Mardoché ayant appris tout ce tango Mardoché ayebi nyonso bandela koleka, déchira ses vêtements, apasoli bilamba na ye. s'enveloppa d'un sac et se couvrit de cendres. Quand on dit s'enveloppa d'un sac et ami pakoli cendre, cendre on les a poussière. Les deux sont là très bien. S'enveloppa d'un sac. La personne image correcte pour comprendre le bazoloba wana. Et bandela ko tali selembonin. Les autres c'est lembo ya batu ba yeko lukanzambe. Mais ko lukanzambe na nini na jeûne et prière. C'est ça on a très bien. So tamba zo ba envelopper na sac pe ami pakoli putulu. Ndenge bandeko na biso église moko wana ba Kongo boyebi. O ba mi OK, ndenge lobi wana. Ndenge bango ba misala ka wana nde image en Saint Testament. Amani makamba Yesu. Ata mutu akobude Yesu, bango nyonso ba benda ka biloko ya Yesu. Oya longoli sapato abendi ka biloko ya Yesu. Oya zozo pakola baputulu na sansa bongo abendi biloko nani? Siko muta o contester makamba Yesu asante. Tango Mardoché yoki apprendre makambo zande boy. Ngana zokamba. Yo zomona na famille bazobonga te. Makambo kenaka bien te. Mozo fani loka zota. Vraiment. Désespoir moko na zokota wana zokuta mokambenga zoloba. C'est-à-dire zokuta mutazana espoir moko te pona yo mona vie suki. Vie suki te. Ba yo kate. Ba otaka batu ba okota. Ba mona ke vie suki, mais na biso ke vie suki. Amen. Amen. Soko tali temi ndenge lobami. Eza mutu azoloba ngo mwana mwasi, mwana mbali te. Mwana mwasi papa azoloba malgré la loi, j'entrerai. C'est-à-dire la détermination. Ana détermination ka osani, aolonga. Aolonga. O mani ngo yao. Soko yamba désespoir osani loko ozwa. Ayate. Tebe ayate. Osani loko ozwa te. N'est-ce pas comprendre? Amen. Pour oyo batia na famille na bino za onzamba lo bakite. Lobi na expliquer ngo ke mwana akobota bazolo ba ozala grand. Akoya sepel sabat. Akoya zo mitema bato azong soko panza. Tala musala mwana na oyo sala. Siko oyo batu bakolo ba na famille za onzamba lobi. Oyo bango ba lobi ya biso te. Yango koza lokola Esther. Malgré to si mambongo te me ngana uzambongo. Amen. Malgré loi ngana ko réussir. Amen. Tango Mardoché apprendre
que situation eza nde boy alobi fo okimela wapi koluka nzambe oza na makambo yaki église olingi oya te tolobi prière boy soki tosilisi semaine oyo oke repos okendaka congé wapi ezaka mvutuma vie chrétienne mosala ya nzambe eza mosala ya prière na bagene kozala mondimi eza mondimi ya baprière na bagene kokanisa te ke ndenge oye boye alexi mpe bagene okimi okei oza kose détruire yo moko merci omoni babiloko ebele ozotungisa wana soki ozalaki moto ya baprière na bagene bademo mosusu bakendaka na bagene eprière nde ekenda kala mais ofandi na mipikuno wana mpo olingi na yo prière te olingi no kogene te baloba veye te baloba ofandi te juste oza de quel côté même Joshua atunaki yango moto atelemi oza de quel côté oza côté na biso to côté ya nguna yo oza côté bandoki to côté ya nzambe ofande ofongola vi na yo prière ofongola vi na yo kosala mosala nzambe oza na poste ekesalisa nde vi na yo na bana ozobota me alingi na ye te sikoyo nayebi te yo oza na monde nini ntango Mardoché amoni ke makambo eza nde boye na famille na biso tobongaka te réussite eza te Mardoché azwi attitude ya koluka nzambe nde eloko tosa semaine oyo toke papa. Oui, il alla au milieu de la ville en poussant. Alati elateli ya jeune prière abandi koluka nzambe abandi kobelela na nzela na balabala azobelela biso te kobelela na kati ya église. Amen. Toke papa abandi kobelela en poussant avec force des cris d'alarme. Aza ko pousser ba cri azoganga. Omoni yo bapesa prière ya adoration. Bapesa ya autorité. Nayebi te ozosalela nani fier il faut kana ganga bongo yesu azoya place bademo mosusu agangeli bango aya menacé omoni na kosambela oyo eza na lolengo kokosambela malembe mais eza na moment so tokomi na période d'autorité eza po kangela eloko wana ekende nzambe tokangela ke te nzambe tosupliaka ye mais mpo na ka satana ya balwa il faut napesa ordre il faut na se pose po akende ntango tozosala prière autorité okoki kofanda te epuis na moment baprière bafandaka ou soit toza ya kofungama ou soit toza ya kotelema. Merci. C'est ça l'église. Si on y a un fan de Zoboude, pour la nine, mon Congo passe hémorroïde. Mais hémorroïde, mon Congo passe, c'est même ta rolong la moitié. Amen. Bétela no, il y a tout Il s'est rendu jusqu'à la porte du roi. Accueilli comme à la porte, il y a roi na titidi ne ya koluka nzambe. Mais ce qu'on comprendre Mardoché bien, azoluka solution. Amen. Azoluka solution. Aketi ya komi na porte ya musala, place ye pas sala ka et pas roi. Dont l'entrée est interdite à toute personne revêtue à toute personne revêtue d'un sac. Oyo batu bakoko kota te na eta oya lateli wana. Toke. Dans chaque province, nakati na ba province nyonso mboka, partout où arrivait l'ordre du roi et son bisika nyonso, place mobeko loi wane bandaki kokoma, il y eut une grande désolation parmi les Juifs. Hey! Alobi soki loi wane kiti na mbandaka, soki loi wane kiti na Lubumbashi, tango peuple ke yoka kaka désolation ekoti. C'est-à-dire regret, découragement. Peut-être oza na pokwa lelo. Vous êtes découragé. Vous êtes découragé. Amen. Vous êtes découragé pourquoi? Vous êtes découragé pourquoi? Poni. Au coup de bana nous sommes au bord. Mutazo bongate. Mais vous avez le pouvoir de n'ami akuzamba na yo yakao. Au pamboli le bipe maloba pour mon abonga. Amen. Vous avez le pouvoir de kusala ba offrande. Même pour mon pali na yo, même pour mon musala na bana, même pour ma vie na bango fonga. Vous avez le pouvoir. Mais là vous avez yo détermination. Vous êtes découragé, vous êtes abattu. Pour vous, ndenge ozomona batu musu ba vivre bien, ndenge yo bien zate. Nani ayebi soke nzamba lo bapa na yo bien zate. Bosona kine wa pa yebi soke yo vie suki boy. Yo mona na ntemo boti moko boy bana na inde mutu babali mabala bien ba ndo bokola ye. Nzamba pambo. Yo no mona ngote. Peut-être ozomona kenga esukiti. Na sala ko mukoloti.
nini sus esa na bana sus esa na bota te nzamba koki kokanisa yo basaleli ata pa bana nena olo bakaboye bana moko wa fie bonga omoni bila chômage omoni bila chômage yo tukisona biloko mike biloko tamso ki bien te na biloko mike kande na ofina ngo boy epesa solution na kombo na kobanga te mukileza ya nzambe na biso ye mutu apesaka bato valeur ozolekisa te ya pamba te ndenge ofandi na poko awa mutu moko amonanaka te mozopesa confiance na tour na ye mpe ayaka kozwa mutu en charge yo kosuka boye alobi yo fo kufelaka bakosi yo fo bota bana kaka baosa bamalade bakosi nalobi bakosi soki bazwaki na moko meme oyo azwaki maladi wana maladi eke stoppe yona omona te maladi ekati etumisaka su mutu te kaka nde nazolo baboye na kombo na yesu maladi kata Gloire au Seigneur. Bible solo bapesi biso pouvoir il faut ko exercer yango Amen. bongo ezosala nde na nguya nanga ezosala na nguya nkolo yesu sikongana kobanga mpo naloba ndenge oza boye libala efongwama na kombo na yesu basi nini mpo naloba pasi eza te nde na oloba kolo osala ti ndenge na otoka boye yo kasi na otoka pamba mpo na oyebaki na osala quelque chose yebiki na osala quelque chose bisika nyonso mobeko wana ezokoma bato desi biso tobalaka te biso tobongaka te bango bazalaki desi pourquoi bazoyeba ke basali mokanda mpo baboma bayuda nyonso ya biso bafamille tobimi makambo nini elandaka biso soko ozotala yango ozomona bavie leon kutu baresisa te bongo kasi biso nde tosuka wapi mpo se banotino nde tokosimba kisi te biso toza na le roi de roi balobi oyo aza kati na biso aza plus fort koleka oyo aza na se soki bato badesidaki biso na nzambe mpe toza capable todeside soki olandi histoire okomona ke bango mpe na nzambe badesidaki mpe bazwi solution mais solution na bango ekotaki na baprincipe oyo tokoti bino tolobi ke toza na jeune prière po traverse okoki koaffronte balwa pamba te désolation toke papa bato nyonso ntango mobeko ezokoma wana bakomi dessus mpo balobi balobi le 30 juin tokufi nzambe toyaki bowumbowa mpo tokufa babandi oregrete toke papa Désolation parmi les Juifs. Ils gênaient, babandi kogene pleuraient et se bazolela mpe baza kolamante kolobaloba pourquoi boye omoni ntango ozogene eza te mpo se lamante ozolobaloba ozogene oza na confiance yo gene mpo mikitisaka nkolo asa nini aya epuis oza na force ya kolonga bituma mongona me ogene te mpo obandi koregrete rezo nde oya kotika bato na mokili bango malgré makambo ekomaki ntango bagene bazogene bato wana mingi bazalaki na désespoir donc malgré gene asali ezopesa espoir moko te mpona bango bamonaka tosuki te osuki te ngai na bandaki gene depuis dimanche na butu ete mais tala nde na oloba mais yo so bapesi yo rekete eso kosambela nde ngai nazoloba ozomona teke na oloba feka silence motu moko soki aza na confiance ya yesu abeteli yesu tusi maboko makasi maboko na yo ekokosala miracle maboko na yo ekokochange makambo makolo 4 lepre etambola kaka boye ebengana mboka mobimba basyrien basala nini bakima bayoki yango lokola minduki bachar de combat geste nyonso mokristo asalaka boye ekoki kokoma munduki na ka ya monguna yango ntango basalisa yo beta makolo beta maboko sambela sala yango oyebi te eloko nini ekokosala ka monguna biso topakolaka mai te totyaka mpe bamafuta po mafuta toza nango eza saint esprit siko ntango ozosala geste ate ozoloba na beti ya likofi na libumakanga mapema ezosala mabongo mpo nini oyo ozoloba na kondima na kati na molimo nde yango ezolata nzoto nde yango nzambe azosala omani ntango tokosambela awa motu mosusu akobete flèche
Moi, tu as tambola oyebate. Tu as bête fraîche na simao. Hein? Moi, je passe là ici. Bête fraîche na simao. Il faut côté bima di buso. Tu sais comprendre? Tu vas côté bima di buso. À côté tambola. Négatif. Ce que mon émout mon qu'on a nda pour ton famille comme un garage. Il est bas fraîche côté. Amen. Tu sais comprendre? Amen. Tu bête fraîche. À mon là qui est trop. Bon, on va nous oyebate. Amen. Il a attaqué, la attaqué. Parce que total, on a un Nzambe qui a solo. Attaqué, on a payé. On a dit que Nzambe, Nzambe, Nzambe reflet au Nzamba lingi. Ce qui permet de nous faire le non sang, non coufa. Ce que nous permettre, il faut la mythica. Non mythica, tout que papa. Et beaucoup se couchaient sur les sacs et les cendres. Bah, babandi ko sambela. Les servantes d'Esther et ses eunuques firent lui annoncer cela. Tango ba servante ya Esther na kati anda kwa roi. Ba moni makambo ezalaki wana ba keko yebisa na kati. Et la reine fut très effrayée. Mbala moko la reine Esther abangi makasi. Elle envoya des vêtements à Mardochée. Azatindi bilamba koma ya koko ya na place oyo na bilateli oyo. Atindi bilamba bolatisa ya ninga luka problème nokoyo. Makambo nini toke papa? Et lui fait ôter son sac. Balongola ye sac wana. Oh mutaza na titi da prière. Omani ezabwe. Bakoyo longolo pe na prière. Omoni kuna Esther a l'occasion. Alongolo ya prière. Yo lo seulement de ce ko longolo na prière. Keba piège à l'objet. Moi, je vais vous dire, Keba piège à l'objet na vendredi. Au moins, que loko linga kawana, ne loko balambi, au kokeso supporté. Est-ce que vous avez dit que balongola ye sac, c'est-à-dire atuka prière. Mais nous avons besoin de tikate. Au moins, tant que vous avez réponse, vous tika kulukanza mbete. Ce que nous avons réponse, nous tika peka kulukanza mbete. Pour faire protéger le konazu. Amen. Mais nous sommes bien. Il faut protéger l'oko na zui. Et tout ça on a bien. Mais au moins les bateaux qui n'ont pas congé n'ont pas répondre. Bon ça qu'est. Pour bien les hommes, tenez ferme après avoir tout surmonté. Après qu'on gagne, si kala na position wana na lolengo gagner laki. Pour munguna soka keya ke na zui manguna mususu 7 aye. Mais soka aye akutoza toujours armé. Ne faiblesse église za na ngwa. Toke papa, tanga. Mais il ne les accepta pas. Tango ba yeba longola ye. Ya boya lobi nakata na longola saki jamais. Nani akokata? Ti vanderi nani akokata? O mutu esala kinga pass. Nani akokata? O na yoka kine testament zo ningana ndeti na kufa. Nani akokata? Balobi aboyi. Alobi ndena sina continue lukanzam. Otika na ngeza solution. Ndena ko changer stratégie mosusu. Toke papa, tanga biloko. Alors Esther appela Attaque. Nda Esther abengi moi, mutu na ye ya pembeni. L'un de ces niques que les rois moko ya ba nique. O ba chaki pembeni na ye. Et elle le chargea d'aller demander à Mardochée. Alpesia siko mukumba yebise kendo tuna siko kasi pa Mardochée ngo problème ngo eza nini? Eza nini? C'est que c'était d'où cela venait. Eza nini pe uti wapi? Attaque se rendit vers Mardochée sur la place de la ville. Tango Attaque ki akutana na Mardochée bisika o ezalaki centre ville wana, toke? Devant la porte du roi. Devant porte ya roi. Et Mardochée lui raconta tout ce qui Mardochée ayebisi chef wana makamyo so tala ndenge bazui décision ba koboma biso bo ina dati botuko ayebisi nyonso. Et lui indiqua la somme d'argent qu'Aman ayebisi pe na mbongo oyo amana proposé par roi alobi soko signé ka mukando ngana osala ke taxi moko ya go pass hein et sala ke ekotsa mbongo comme ça to pesa nyonso mukonzi nde azaki flatter pour na kopo wana tango kopo bongo salma alobi oh ça va assigner. Toke papa. Délivré au trésor du roi. Omani, batu nyonso basalaki ba kopi na bango, pona ba intérêt na bango. Bandima bango basimba bambongo po bateka biso. Nde lelo ba loi ezolanda biso. Eza ba kopi basalaki ya bango. Mais pona biso to boyi. Soko ka soko teki bana nyonso ngo teka kinga. Soko ka nisi ko teka batu nyonso famille ngai. Akoki batu bakona mabala te nganda kofanda na libala.
Nete solanda très bien. Soki batu aresaka te nga na koréussir. Soki batu mbongo ekimaka pana nga ekima. Nete solanda très bien. Pana nga ekima te. Ayebisi attaque makambo nyonso, ok? De livrer au tribunal du roi. Akopesa mbongo wana epa roi. En retour du massacre des Juifs. Soki abomisi bayuda ekesalake asali taxi moko ozo mbongo wana chango na konta mokonzi. Mokonzi andimi pa signé, toke papa. Il lui donna aussi une copie de l'édit publié. Mbala moko azupe copie ya mukanda wana mobeko apesi epa ya mokonzi wana kekende kopesa pa Esther. En vue de leur destruction. Oyo ezotalisa ke fo baboma bango. En fait, qu'il le montra à Esther. En fait, que bakende kotalisa ngo pa Esther. Et lui fit tout connaître. Atindi yango pa Esther ayebi ke ezande boye. Et il ordonna qu'Esther se rendit chez les rois pour lui azoyebisa Esther akende kokutana mobali ne roi. Vraiment. Kwa senga ngolu to kufa te. Voilà. Et l'implorait en faveur de son peuple. Alela pona bayuda bakufa te. Attaque vit rapporter à Esther les paroles. Tango ataka ya memeli Esther malobo nyonso. Esther chargea Attaque d'aller dire à Mardoché. Attaque Tous les serviteurs du roi et les peuples des provinces du roi savent qu'il existe une loi peine de mort contre quiconque, homme ou femme, entre chez les rois. Oyo ezolobake ezala mwasi to mobali ezala mobeko moko ezalaka pa roi awa ke mutu nyonso oyo akokote pa roi azala mwasi to mobali dans la cour intérieure akoti kaka na kati ya cour ya roi boye sans avoir été celui-là oyo wana salerera bongo à la vie sauvée akoki kozalaka na vie sauve soki kaka roi atieli ngenda na ye awolo boye soki roi asali geste wana te okoti na erreur babandaki koreba basoda baremarke na nsima komikoteli yo moko babeti masasi okufi nalingi nayebisa motu moko awa Esther iti azosala bacaprice wana Esther ayebi te mobeko nini ezolanda bango c'est pour dire quoi omoni bato ebele bazawa azozwa baje azo néglige kosambela azo néglige makambo nzambe po ayebi te ke aza su baloi ya famille ezokondane ayebi te katambolaka na mobeko moko ezalaka likolo na ye eza erreur grave ya kozala ignorant ya makambo ezoleka na kati ya vi na yo ya koyeba te ke loi nini ekondanaka bato bato bazala ignorant na baloi oyo ekondana bango basibisa toujours baéchec simba place wana Genèse 29 toke verset 13 tozonga place wana oza verset combien okoma ile na combien na 11 ok suka wana toke suko Genèse 29 wow Genèse 29 verset 13 ok toke dès que là-bas tango là-bas yoki de Jacob, tango yoki babeti lisolo ya kombo ya Jacob fils de sa sœur, oyo aza mwana ndeko na ye il courut au devant de lui. akie mbangu pa kutana na Jacob wana Il embrassa et le baisa. ayambi ye apesi ye bise Et il le fit venir dans sa maison. nde amemi esiko na ndako toke papa toke Jacob racontera Jacob abeti lisolo nyonso là-bas toutes ces choses. oyo nyonso elekanaki abeteli noko lisolo toke Et là-bas lui dit nde laba ayebisi ye boye certainement ya solo masolo nyonso obeti ya solo oza mwana ya ndeko na ngai Rebeka ya solo oza mpe ndeko na ngai oza mpe na mokuwa na ngai mpe oza mosuni na ngai toke toa mpe na elingi oloba kaka ke toa mpe na bandeko ya solo toke Jacob demeura un mois chez Laban. Jacob afandi siko un mois na ndako ya Laban Là-bas dit à Jacob nde Laban azoya koyebisa Jacob boye
Parce que tu es mon lokolo parent, oza ndeko na ngai me serviras-tu okosalelanga kaka mosala boye pour rien? ozokende obokolaka bampate nango ozozongisa lokolo oza ndeko osalelanga kaka pamba boye. Dis-moi, quel sera ton salaire? Jacob là-bas azalaki mayele noko alobi kozwa ndeko kotala misala eke ofuta ye te eza erreur grave toyokana azala na lifuti na ye osino te lobilobi akoki kobebisa wana bengani ye ekokoma oyo nasalela ye ngambo na matisa ye asala nini ekepanza fami awo laba azwi mayele atuna ye quel sera ton salaire yebisanga na kofuta nini toke papa. Or là-bas avait des filles. nzoka laba azalaki na bana ya basi mibale L'aînée s'appelait Léa oyo ya liboso ya mokolo komone Léa et la cadette Rachel. oyo ya suka komone Rachel. Léa avait le yeux délicat, Léa azalaki na misu 5 heures mais Rachel était belle de mais taille kasi et Rachel belle de figure. kitoko ayakaka elongi te memi na taille kitoko ayakaka elongi te memi na taille omoni yo kolia eleki tro ebandi kobebiso na taille. Rachel était belle de figure et de taille. Ok papa. Jacob aimait Rachel. bazona ba Jacob na ntango atali baso mibale abi au faux bord ta misu na ye faux misu 5 heures mais soki atali Rachel abi nakufi awa nasuki kaka awa kitoko elongi kitoko mpe na nzoto toke papa Et il dit, ayebisi sikonoko boye asali choix je te servirai 7 ans pour nakosalela yo Rachel, complètement 7 ans mpo na Rachel ta fille cadette. oyo aza ya suka aprécise très bien nakosalela yo mpo na oyo ya leki Ta fille cadette. Et là-bas, kozanga koyeba papa ekoki kosambuso na vie nda omoni vie eleki okabwe omoni nde vie eleki oyebaki te omoni nde makambo esakaneli yo nini baloi mais malgré la loi j'entrerai amen lelo ozodécouvrir que malgré la loi j'entrerai donc ana ezalaki ignorant mais mateya ezofongola ngai na comprendre ke bato bazobima na bafamille eza na baloi soki na bino mpe soki ya exercice tala kota papa tala kota mama tala famille ya mwasi no tala famille ya mobali no okomona signe oyo etambolaka na kati ya famille nde yango ozango na makila nde yango mpe bana na bino baobota bana oyo baobota na baloi soki lelo bazwi grâce ya kokutana na évangile ya boye te bakosuka pasi na pasi lelo bana baza incapable ya kobokolaka yo ya kosombelako mpe lipe ya kofutelako ndako bana me ndenge bazobotama boye na bamalédiction nyonso lobi mpe ezala tour na bango bana na bango mpe bakokobokola bango te mpo baa na eloko te wawa nzambe apambola merci singa na yo nde singa na bango nzoka bato bayaka na nsima nde banyokomaka plus koleka bato bazaki liboso yo obota na pasi ti obota na pasi obosani yango ozomona yango teke eza problème na bana nyonso ozobota ozomona yango te na tuni ozomona yango te tanga bible papa il a dit, nde laba alobi boye j'aime mieux te Oh, la donner nasepeli que na de pesa la yo. donner à Yoka. un autre homme. nasepeli kuna napesa oke napesi na mwana mobali mosusu mpo na nini yo oza ndeko obatela ye osale mabe te yo okweya na Kadafi oyebi Kadafi mobali no Kadafi nde pasi no yango wana alors soki okweyaka na Kadafi te nde vie eza bien me tala moto okweya nde omoni soki ovi na place eza nde pasi na yo yango oyo esi yo ofalaka okweya na nguma oyo na ngando oyo angwalima tanga papa j'aime bien de te la donner que la pesa mwana mobali mosusu Vraiment. po yo oza ndeko ate soki elingi ebeba ndeni okotala ke toa bandeko tokende wapi tobongisa kaka toke papa tanga sikoyo Il reste chez moi. fanda mpa na nga lokolo obe kozwa oyo aleki toke Ainsi Jacob servit 7 nde années jacob pour asali mpe Rachel. 7 ans mpo na koluka bana mwasi na ye Et elles firent à ce les 7 années fi quelques jours. etalisami lokola mikolo mike 7 années nyonso ebimi lokola moke pourquoi Parce qu'il l'aimait. parce que alingaki mwasi mobali soki alingi mwasi ata bozoloba doti ndenge nini ye na baparent ni na famille bakozala baoloba te topesa bango 1500 papa basengi bopesa bango kaka 2500 salo oza na ye te libala badiskutaka papa bope ye azoloba mpo alingi mwasi na ye
Amen. Alléluia. Et ça m'a bongo te. Et ça m'a bongo te. Bato balingi na bango mosi wana te po bango te mbalingaki bango baosa ba. Topesa ata 700, ata 600. Siko mutu alingi amona ne kozanga mosi. Bopesa oyo basengi nga na nde na posa nazwa ye. Mbongo esa eloko te bopesa. Amen. Amen. Toke papa. Kozalaka te soko tangi verset yo bosani yo bandoko na ndelenge ba verset. Yo suka na verset tangi. Nesiko Jacob albina kosalela yo seta pona ye toke. Donne-moi ma femme. O sote biloko belé zonga. Ensuite Jacob dit à Zonga Laban. place oti place ya boso. Ainsi Jacob servit 7 années. Jacob a saleli 7 ans pona Rachel. Et elle fit à ses Et bimi yeux muke na misu na eloko la quelques jours. parce qu'il l'aimait. Po talinga kiye. Ensuite Jacob dit à Laban. Nde mikolo lokola kokaki nde Jacob azwa siko pa Laban. Donne-moi ma femme. Pesanga mwasi na ngai. Car mon temps est accompli. Pote tango na ngai koki. Eza na bato awa makambo ebele. Il fallait qu'on soit déjà. Mais à cause des lois, des eaux compliquées. Libal, on a comparé déjà bandaka. Pobonga, non so bonga kikala. Mais à cause de mibe comment que zo peso yo yeba kité. Ignorance a koyeba nine tumisaka biso. Ignorance a koyeba eloko lelisaka biso. Ndezo sala passe na yo. Ndezo mona ba négligence oza na ngo yango wana. Tango ekoki. Jacob ye, ayoko déclarer eloko na ye. Alors pesanga so eloko nanga. Mais pourquoi tango ekokaki eloko ngo ba yoko tikele mbala moko te. Ponoko ayeba kike awa ezala mobeko moko pesa. Malgré tant koki moi il a fait sango ezate. Pona ko so problème awa na terreau. Leki abala kate avant mokolo. Nenoko maniko sa mo ba dribble. Siko lokola menace yaki nenoko andimi fete salema. Toke papa. Et j'irai vers elle. Non, ça la pose qu'on a qui n'est pas naïe pour tant que coquille. Là-bas réunit tous les gens. Là-bas le bon, là ça t'a moi fait. À ça les fait et fit un festin. Le soir, Nabutu, il prit Léa. Azui à quelque côté ça Léa. Moi n'en ai un liboso, n'a memeli Jacob. Et l'amena vers Jacob. Amenez pas Jacob. Qui s'approchant d'elle. Le col appelle mon lili. Le col appelle Jacob qu'on s'en met la trop vieille prière. Allez la prière pour qu'on bang ensemble. Quand c'est le cas pondu na kata chambre na seru ana ba minde la katoan. Pas contrôler la tata là. Vraiment on est dans nos contrôler la tata. Pas contrôler la tata là. Oh ya bornin. A contrôler té. Pour n'ayez confiance. On m'a dit confiance au salaire ba ajino. Et ça bilo au salaire mo confiance ici. Mukilo eza confiance té. Maman na bilo ka seksa ko ta musie mtateka vina bino. Papa ya boti bino. Esa papa na biso ko teka biso. Oui, ateka bino pour la pêche. Amen. Ya ni kaka pêche à trop. Mais yebite ke ba esprit ba zone de vie abana. Amen. Et tout ça on a bien. Combien sa confiance, confiance non c'est Jésus. Amen. Confiance non yes. Na makambo to yebiso awa biso basala nzambe. Ne confiance non. Pour faut pas sa confiance pe pananga. Pour on soit lobiko. Amen. Tout ça on a très bien. Amen. Combien sa confiance. On va comme les autres ne boy. Quand tu as sous confiance hein. Mais yeli Jacob a vérifié té. Mais quand on lui parle les akinani Rachel. Mais film maison salema ya kokelo ko tika Léa. Na bisika Rachel azalibal. Mais Rachel azozo problème au pona nini. Jacob il passe au coin na problème au pona nini. Bazalaki ignorant ya loi nini pesaka likolo na ba. Ba yeba kite ke loi moko ezalaka wana. Soki ba yebisa kango Jacob anga ondimate. Anga ozela nano Léa bala après Rachel to balana. A comment polygame ya base belé à cause de la loi. Ba tumisu baza ba pauvre à cause de la loi. Amen. Jacob abali basi mibale, abali Léa, abali Rachel à cause de la loi ya Sikawan. Basolo manine, ce n'est pas la coutume. Et là-bas donna pour servante à Léa sa fille Zilpa, sa servante. Okay. Le lendemain matin, Jacob a talita saleli peka na butu wana toke. Voilà que c'était Léa. Ala mukala tongo boy. Abo misuba. Oh. C'est mec. C'est mec qui se met. Papa Omolo. Pourquoi c'est papa te? Papa wapi? Yozo mukolo tongo ya no mona ite. Onga bana nimba nimba nga nde ba mimi ngaka te.
Uza makamuni. Ah, na sepelité. Ah, wapi ekuta za wapi? Jacob abimi. Kanga bimi ke wapi? Alors Jacob dit à Laban, Ndela, qu'est-ce qu'on parle de nos côtés? qu'est-ce que tu m'as fait? Qu'est-ce que tu m'as fait avec sa famille? Omani makamba balot avec le solo. Loi famille na bino. Amen. Basala pe yo nini? Nini basala? Jacob asotuma, qu'est-ce que tu m'as fait? N'est-ce pas pour Rachel que j'ai servi? Na balaki, na salaki musala. Pona zo ya leki to oyo ya mukolo. Siko osalinga boye pona nini? Ebele vie baby, poza ki ignorant. Le no vie ki okaboy. Obosani biloko yo lota. Nzamba na tsoma kama kitoko trop. Me wapi yango? Po lwa famille na bino zoboy. Bazolo bakina kutumi na bino batu babongaka te. Na famille na bino ata osali ndenge nini moyo kene likolo ezate. Bino bapesa bino mbonga libala te. Wana batu nde balobi. Nde bazoni yokolo ti lelo. Bongo est-ce que nzambe pa lobi bongo? Amen. Est-ce que nzambe lobi bongo? Nga moni sikoyo zonga pesa tozalaki. Zonga sikoyo pesa na zonga sawa. Pesa na zonga sawa papa. To sisa mate. Nga moni Esther azolobao. Esther chapitre 4. Okomaki na wapi? 11. Tous les serviteurs du roi et le peuple des provinces du roi savent que les... Bayebi ke ça na mobeko moko eza a. C'est-à-dire tango Esther ayeko comprendre que makambo zande boy. Biso no sofoto sani tokufa. Nde azomeka na kozongisa réponse par rapport à mobeko pesa ka pa roi. C'est-à-dire eba ngisepenana. Ebte solo na très bien. Sukazorba ba continue so bayebi ke ça na mobeko moko salema wa toke papa toke rapito sisa. Il existe une loi pour ça, peine de mort. Et ça, na loi moko ezake batu bakufaka. Eza na batu na famille na bango, loi ezake batu bakoko réussir te. Batu bakoko kene liboso te. Batu bakoko bonga te. Wana eza loi ya famille, mais pour nzambe eza bongo te. Malgré la loi moi, j'entrerai. Toke papa. Homme ou femme. Homme ou femme. Entrer chez le roi dans la cour intérieure sans avoir appelé celui la seule à la vie sauvée. À qui le roi tend le sceptre d'or. Et moi, je n'ai point été appelé. Banda 30 jours, auprès du roi depuis 30 jours. Lorsque les paroles d'Esther eurent été rapportées, Mardochée fit répondre à Esther. Ne t'imagines pas que tu échapperas seul contre tous les Juifs. Ndeo ko échapper na nina lobani pozana na cour du roi pozana ndako mukonzi c'est-à-dire quoi mukonzi nde Yesu siko Esther ala ndako mukonzi mukonzi Esther nde nani église image ya église c'est-à-dire biso toza pa Yesu mais kozala pa Yesu elingi kolongola balwa te ozala chrétien tozala païen elongoli balwa te baza aza pa mukonzi mais mobeko landi oui ou non oui longola ba négligence au sala. Bolanda ba église au tebal maka en Jésus Christ to zekela masiko de ceci jamais. En Jésus zango bana kalati. Nini changer? Tant qu'on s'occupe na makambo te, tant qu'on reconnaît que moto yeba ke biso na problème boy fona bunda kango e ko sakanela yo vino mobile. Ne t'imagine pas, posa par roi, posa mon Christo, posimbi Bible, nesili te. O comme ce qu'on a droit de akoloba papa. Ngana na droit kolia bile ya bana. Pesanga musala. Pesanga réussite. Pesanga mbongo. Matisa pengai. Et comme ce qu'on doit ya mwana ya nzambe. Mais il faut ça ni, faut bunda. Pourquoi faut combattre? Parce que biloko wana nyonso se beba kitia na sakanga kiango. Si on faut yo bunda pour que ne ko arachango, o que ne ko s'imposer que pona ngai ngana ko bimisa vina ngai. So qui vient bébé ça batunga na kobeba. Amen. Il faut qu'on s'imposer. Et ça j'ai.
Soko yoki gêno bango basali. Au mona ke obiso kuto sali za bongo te. Tanga ka papa, tanga toke rapide. Parce que tu es dans la maison du roi. Ko kansate poza na ndako kwa mkonzi. Ko kansate poza na église ko échappé te. Car si tu t'étais maintenant. Kote soki okangi munoko, osalelo kote, okipe pete, ngapela biso soko okipe te. Vino nyonso eleka kaka. Ba occasion mibala kitoko ba ondo ya. Mais ba osa peni. Ba ondo leka kaka. Pe okei bo tali bo place akenda, akoma na mbongo bela bana mwasi, azobota, bokutene pe na nzela. Eh, yo honoré. Oh, je dis ah madame nanga mosanga liboso, mama bana nanga tobota mibale. Yo tikali kana ba histoire oyo. Pourquoi ma bala bien yaka ekimako? Bien honoré akoka ko tikana no libela te. Po ayaki nde na mutambu na yo liboso. Abimi ndenge ni mobeko na bino. Tanga papa. Le secours et la délivrance chirurgicale. Omani soko kipete. Ese, soko kipete. Okate. Yebake, nzamba opesa lisungi place mususu. Pour les juifs. Pona ba Yuda. Et toi et la maison de ton père vous périrez. Yo nanda ko tatano boko kufa, mais pona ba Yuda, nzamba opesa solution mususu. Na yebiselo ko moko ya kitoko. Alors, ayebi pona ba Yuda esiko. Nzamba pesi solution. Amen. Nzamba pambo. Merci. Mais ndenge na yawa, na otambana na ba solution. Amen. Na solution so na mutu fozwa par na ye. Amen. Nti so na tebe. Pona ba Yuda, nzamba atindaka ange moko. Atindaka mutu moko sauveur. Amen. Yo kasi ti ba poninga za pamba kenaya. Nzambe na mutalinga keza la boy. Amen. Lokola linga keza la boy, pa yeba kike yo fo sungama. Amen. Na yebi si oturo sungama. Amen. Kokanisa te ke yo ko échapper, mais yeba ke yo nanda ka tatona basani. Ba ko kufa, toke? Et qui c'est sus? Est-ce que nani ayebi? Pour un tas comme nani ayebi? Nani ayebi soki esalaki kokoma na ndako ya roi kaka po sauver biso na temps oyo? Qui sait? Ce que sengelaki kaka okutana mate ya boye po échanger vie. Amen. Qui sait? Amen. Nani oyeba? Ce que sengelaki ka batate maboye po yo sungama. Qui sait? Jamba sala kaka ye a coïncider makambo pe jour wana muta sungami. Et peut-être une histoire ya libela. O bana zesem, ozoka ke osamela ki mutu moko atire na témoignage a. O jour apesa ka monga transport et salele boy. Bongo yo kasi ya yonde ko changer te. Ya yonde za libanga. Yesu alibaki bana ngora libanga razate. O ya yo pezo longo. Amen. Malgré ba loi ya famille ya yo pezo sani ezo longo. Yo kokota, yo zo réussir. Yo zo réussir ko échouer te. Mais pour réussir o échouer te yoka, toke pas possible ça. Toke choko na ça. Esther envoya dire à Mardoché. Esther atini sko maloba boy. Ah, ça bongo. Donc ngapela ko échapper te. C'est que ngapela pona zongo sérieux, toke? Va, rassemble tous les juifs. Kende sangisa ba Yuda nyonso. Na poko lelo, to rassembler ba Yuda nyonso. Amen. Eza bitumba ba bundaka yo moko te. Ke ofandi sko na ndako o bunda yo moko okoka te. Isenga ka rassemblement. Waneza solo. Fobo sangana. Nde place nzamba kikaka pe na kanda po abundela biso. Kende sangisa ba Yuda nyonso. Et jeûner pour moi. Bon Seigneur pour na ngai. Sans manger, bon liété, bon mélaté pendant 3 jours. Ni la nuit, ni le jour. C'est-à-dire quoi? Journée mobima. Au liété, au comité na butu, au liété. Et compter 1. Deuxième jour, ok. Net biso. Net aussi ça, tu peux quand même te lire. Il y a net seulement demi-journée na biso. Mais bango, ils qui mobimba. 3 jours. Papa longola ni wana. Et c'est que 3 jours à jeûne, on a pour Nzamba ya ko intervenir. Bokende bo jeûner pour nanga, pour na sani. Nga pena tout nanga na sani. Moi aussi je générerai de ngai na otika te. Nga na otika te bango ba jeûner, bango ba jeûner. Bana ngai basi bakoli bango ba jeûner nga na kokate. Te, na bango na nga pe, to sani, to sono to jeûner. Eza enseignement mobimba. Mais toi, tu jeûner pourquoi? Oui, j'entrerai chez les rois. Ne permettre na kota pas roi. Malgré la loi. Malgré la loi. Et si je dois périr. Soki na kokufa, na kufa. Malgré mon père kwa famille. Ngai nazo gêner pour ça nini na kota. Nanga to bandi service oyo. Ko sabotango te. Nde leçon bazo pesa biso na Mardoché na Esther. Que lokola ba loi eza
Moi, tu as attaqué mon pamba et ça il faut te compter dans la jeune prière. Malgré loi, mais ce que tu termines la jeune prière, tu as réussi. Tu as kota, tu as bonga, tu as bota, tu as mala, tu as avancer. Malgré la loi, j'entrerai. Ce que ça n'a pas comment ils ont pesé dans la famille. Ah! Les lois, ils ont senti que n'a pas moi dans l'ensemble. Ils ont mis la moto dans l'ensemble. Et tu as versé la carte.